DG Polo na biso ye. DG Polo. Welcome na États-Unis na Chicago chez Maliza Loboko. Olobi nini? Plaisir à toi. Olingai neti bagolo na yo te, bagolo bayebi te oye. Bagolo te bayebi déjà. Bayebi déjà bamoni déjà. Papa sala biso mwa sala biso mwa champagne moko wana toyamba DG. En tout cas, Déjà melaka ne champagne te mais atondisele ba nga kaka misuni na olia. Eh, maman Liza Botika nga misuni na Loboko, ngai. Chicago Taba ne taba. résidence. Chicago résidence. Ya DG, bon Maman Liza appétit. Loboko. Merci. Oyo eza bilenge ya ING Arena. hein. Ah, toi na Chicago. Ah na Chicago tomema yango tolongo nango na Chicago tokei nango kuna. Au chapelle te. ah? Te o champagne te o Chicago. Eh, Ih, kitoko. Au Chicago. O wapi te? Champagne te, oza Chicago. O Chicago. O fufu ya Chicago. Eh, obela mboka bela Jordan. O ntaba Chicago. Na mboka Jordan. Bon appétit DG. C'est bon. aya balobaka golois golois ya solo yeyo azomona na baepreuve na ye adekore motuka na ye mpo na fierté ya bagolois yeyo un bon golois Awa c'est toujours Gaulois. Ah. Gaulois Makila Loski, Gaulois certifié de Congo Brazzaville. D'abord dossier à Gaulois. Gaulois certifié de Omoni, hein? Brazzaville. bato asoutenir bango oyo bato oyo bakozala bavrai Oyo baza Gaulois ya Makila. botalaka gaulois fere gaulois awa azosoutenir yango akomi arrêt dans le padre atie na badate tout un bon gaulois merci vous partagez vraiment vous partagez ekoma ba leader nsima papa bino pene eza éducation bofandaka bana mikili bamelaka cigarette biso ebele mosusu na leli biso bobima nanu nangi maosoni na chasa bango kabela Bana Jésus en tout cas. Voilà. Komela mai na tonga jamais bon eloko ya sika eye okosouffrir avec le padre tout est ok oyo benga maka jendelandela ata na place ya bona okota awa on ensemble donc awa batiaka mosapi awa te eloko ya sika ekoti esika ya mombamba euti kaka Zambie. Donc, c'est un peu ça. Manix, soi-disant avocat, ozokoka kosala différence te entre local na international. Olobi boye Ferre aza musicien local, so olingo produire ye na Angola ça va, na Kinshasa ça va, na Goma ça va, na Paris ça va, oye kondima Bordeaux. Sikoyo ngai nazotuna question na Bordeaux na Paris nini eza local? Puisque Paris eza capitale ya France, Bordeaux eza ville à part. Yo olobi Ferre aza local, est ce que local soki congolais aza local abeti miziki na ye na Angola par exemple aza kaka local, soki congolais aza local abeti miziki na ye na Paris aza kaka local, mais soki ake kobeta na Bordeaux nde akomi international selon toi soi-disant avocat. C'est grave na ba propos modèle wana yo moko nanu soi-disant avocat oza à mesure te ya kosala différence locale eza nini international eza nini na cours ya, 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 ya droit commercial par exemple tozomona commerce extérieur na commerce intérieur ozomona extérieur veut dire exporter kobima na pays na yo oke na pays ya libanda mais sikoyo moto oyo abimi na pays na ye ake par exemple na Angola donc aza kaka na commerce local moto oyo abimi na pays na ye ake na Paris aza na commerce local mais sikoyo soki akomi na Bordeaux nde akomi international selon toi Manix c'est une honte makambo ozoloba wana. Voilà la réalité. Bon, la réalité, disque d'or, oui, tozwi disque d'or, mais c'est quoi l'importance des disques d'or wana? Yo vantika na palais, na manoir, evandi nango normal. Est-ce que vous gagnez sur ces disques d'or? L'artiste va abetaka te, il est sûr de lui. Il y a un patron, na employé, Laurent, employeur na employé, qui doit se retrouver. Kolo entreprise, ako baka bonga, ako multiplier nga ba effort ebele te parce que j'ai mon entreprise. Mais omoni nga na nga travail, faut na travailler dur. Faut bomona comment je bosse pour na foutre masco bien par rapport à performance na nga. On se comprend? C'est ce que j'aime ce dernier temps ezalaki mikolo oyo. Parmi ba warrior moko na bango azwi intelligence, azwi connaissance ya koya kotimbola na libulu, koya na ba archive mpona kodemontre ndenge nini ki mokonzi na bango ya empire mal azalaki kokosa bango, ayelaki bango lokuta na ndule. Mais ti lelo bandimaka kaka te parce que ba archive ezali. Damo Manero aza congolais, aza artiste rappeur, afandaka na États-Unis. Biso moko toyoki ndenge explique ndenge nini artiste majeur azalaka na artiste indépendant, nani moto akenyaka mbongo mingi. Yango bomoni moto moko aza awa takomba Fally Ipupa matalana sur matalana. Donc ndule azobeta ni ndule, mais ndule ezofuta te. Mais excès ya lokuta na influence na réseaux sociaux eleki. Mpona nini batie mbongo mpona kovendre image na ye, mais en retour il ne gagne rien. Facebook na ye, TikTok na ye, YouTube na ye, Spotify na ye, baplateforme tout en ligne bazogere yango mpa bafrançais. Ye soki atikali kaka matala na koyengayenga na bafestival, baconcert, babiloko ya ndenge wana mpo abika. Tandis ke biso Ferre alala alamuki bo ayeli biso projet ba t-shirt, alala alamuki bo ayeli biso makambo ba bière, alala alamuki bo ayeli biso makambo ya ba promoteur immobilier. Yango tolobaka na bino ke manzanza bozwa wana eza na ntina te. Ferre azwa manzanza ateka plus ya 200 000 parce que c'est un artiste indépendant, aza na temps kolekisa babiloko wana te, alobaloba yango na ba TV. Aza moto azali kuna SSM, producteur na azali Christian Engani, azali aloba ngo epa Pole Mukendi à l'époque ndenge nini batekisa na un mois, batekisa 50 000 na Europe, na France. Alors so bacomptabilise nzembo album akie derrière to wana bavente nango ti lelo, bomonaki no c'est l'album congolais le plus vendu ya kobanda 2009 ti lelo. Oyo basede yango etekama vraiment, etekama ya solo solo, bato tu batikala na mposa. Soki meme na Fnac ezalaka na Fnac na 2024 esila solde suka etekama na Fnac, okende kobeta kie directeur na Fnac etikalaki moko esila. Et l'album se vendait à 22 euros na Fnac, 22 euros na Fnac. Bato basilisa baepiza yango, baconcert ya Ferre ti lelo bato basombaka yango na Fnac. D'ailleurs même si badernier lo babiloko wana eza ya kosila déjà, si je me trompe pas, nakomene so barecherche na Fnac natala soki baproduit nini ya Ferre etikali, puisque na 2024 etikalaki deux produits, etikalaki deux CD ya concert ya Ferre Gola. Et ce concert aussi se vendait à 22 euros. Mais Ferre alobela yango te, biso bagola tolobela yango te. Ferre aza artiste aliaka nsima na tala na ye, aza artiste to ayaka kodiembela lokola artiste na bino, alingi visibilité mingi mais azoganye eloko te. Tandis que Ferre Gola azo investir mpo tokomona lelo ntango moto akozala te, akokufa, tokomona eloko ekotikala so bana bakotikala na nini. Mais omonaka na mopanzi na biso Ferre akozala bien, akotikala na biloko ebele, bana bakozala na bahéritage, baoze, baozias, bamathias, bacoline, baetan. Chaque mwana déjà Ferre asombela ye bandako na ye, baza na bandako na bango, eza mapango te, eza bandako. Ferre asomba mapango, atonga babuilding, Ferre atongela bana na ye mwana na mwana. So oza na bana 20 déjà, bana nyonso bakokani, parce que Ferre eza na plus ya 60 mapango na Kini, nyonso eza na bandako na kati. Badavina tu baza bandako na kati. Etikali kaka mokolo bakotangaka, akoba bon mwana boye ozwa boye, aza na mposa na bakola bango tu nda livre moto na moto na ye ye. Robin Modibo azalaka locataire na biso te. Est ce que Fally aza na motu nini aza locataire ya ayebani ke ngai oyo propriété ya Fally aza te? Alors kowela eza na ntina te. Biso tokomisa bino na suka, tokende bino kaka boye. Elengi o ngai ye Ferre Gola aza chanteur, nga naza gaulois, sokomeki na kofunda yo epala le padre, wana eza etumba o lituka dynastie de volume 2. Bagaulois, Belgique est à nous. Gaulois et Gauloises gladiators, somba billet na yo, kosala erreur te, parce que billet ezosila. Bato bakosomba billet chaque jour moko moko moko, billet ezosila, tozokontinue korapele. Alors kokanga biso bandoki te ke toratise yo concert, parce que yo moko bokosomba billet. Biso déjà tofungoleli motema, osomba billet oza kolinga te, tosi tobeleli oya kosomba billet oza kolinga te. Ntango babillet kosila, boya kokomela biso message te, oh billet tokozwa wapi? Mpo tozotia na Facebook tous les jours, toza komobilize bino tous les jours na WhatsApp, na Facebook, na TikTok, tozorapele bino bosomba billet, boza koboya. Alors ntango billet kosila, kokondane biso te, koya kotindela biso message te, oh non, nalingi nasomba billet. Billet bandi na 45 euro, billet bandi na eza na 60 euro, eza na 70 euro, eza na 80, eza na 90 euro. Pona oyo ebongi na yo na moselo bamoyen na yo oza nango. Koreve te, soki oreve trop etali yo. Biso oza na biso kaka bato ya kopesa message, toleki, topesi na biso message, toleki, topesi na biso deja message, toleki. Tokontinaka chaque jour, tosalaka bavideo, tosalaka babiloko wana, bamotivation mpo osomba billet. Oza na Belgique, oza na France, oza na Suisse, oza wapi, oza deja na Poto, somba billet. Bato baza na difficulté eza bato baa na Congo, aza na visa te, ye nde aza na difficulté, ayebi te so asombi billet akokende. Me bango baza na Congo, baza na visa, basombi deja babillet na bango. Kozela te ekoma mokolo ya suka ndo bango nakende kolanda concert ya Ferre, nakozwa billet kuna. Okozwa eloko te papa, okozwa eloko te mama, billet deja kozala ya kosila. Alors totelema deja, tokende kosomba. Tobosana te la Gauloise deja bière na biso eza en édition limitée, eza nano ya mingi te. Alors soki oza ya koboya kosomba billet, sombela biso, sala ta précommande ya la Gauloise. Mpo so osali commande ya la Gauloise, ekokomela yo na adresse otie. Artiste ye moko na nani na ye bakosasire batindela yo partout ozali na ba DHL bière na yo, bière na yo ekokoma. Alors Gauloise, Gauloise, la Gauloise eza bière oyo eye mpona kobakisa susu un plus na business artiste na biso asalaka. Osombi, ocommande une fois, ocontribue déjà na réussite, ocontribue na business artiste. Parce que biso na mposa tocréer artiste oyo aza na business, aza kodépendre kaka na biso te, mais adépendre na baproduit na ye, etikala éternellement na kati ya mito ya bato. Déjà Ferre Gola vient de marquer quelque chose ezala na musique congolaise te, na musique africaine te. Artiste aza na bière na ye, hein? Non, Ferre Gola banégligeaka yo, tanga te, balobaka n'importe quoi na nkombo na yo. Mais quand on voit babiloko ozosala, baidée entrepreneuriale ozosala, oza promoteur ya immobilier, olongoli na immobilier obakisi business, olongoli na babusiness obakisi baémission ya streaming payant. Mais non, Ferre qui est-il? Mais otanga te, oza mayele te, mais baidée wana ozozwa yango wapi? Bafingaka yo na baadversaire ki non, atanga te, eza zoba. Mais baidée entrepreneuriale oza nango, oza local. Bon, moto aza local akoya na marque internationale ndenge nini? Bacanadien, bafrançais, basuisse, bato ya mboka wana, baingénieur chimiste ya mboka wana nde basali bière oyo. Mais si réellement l'artiste était local, est ce que biloko bolingaki ezala? Je ne pense même pas. Nyonso wana ezalaka motema mabe, kolinga koétouffe moto oyo aza na étoile, mpona kopesa moto aza na étoile te akoma quelque part. Bokosi, toza na bino mayele.